Baloyaka le patriarche Kabasele Yaka. Ya Emily Kavira Boyana Mave Mavinga. Mobali abenga ninga na salilika motelo ya nalembi. Lelo na lingi na loba. Pasko tudi bayombe. RDC artiste. Oyaho, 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 oyaho. Lo tempo vintu. Mobali na bala ndumba molaso. Asili sangalo fundu na kati entourage. Atana latina nyendi pamba bamakangu na yeko wakela nga bambwakela nandako na balabala na mosala na ye etikalise pole mukende apesa ye trofe andumba molaso asili sangalo fundu na kati entourage atana latina nyendi pamba bamakangu na yeko wakela nga bambwakela nandako na balabala na mosala na ye etikalise pole mukende apesa ye trofe ya mwana mboka ya kindumba moto nanga nani ya baby silanga yo Yaskaniki John Komu JDT Mamumuluba Bibishi Esanga les hommes civilisés basalaka kindumba ya nyau chéri nanga lingise kindumba ya mbwa ezala bokiloto semeki ata mwana ya katoleka oyo bondoki mobali ya soni pomoto ezate Dieu donné kinzunga Serge Bapanza Kimwanga mwasi aleka te na miso na ye Irene Yaba mwasi aleka te na miso na ye abikaka po bapesanga motema ya monene oyo ekipaka bakere te abekola lubamba ya David Bokilo tunakanga pourquoi nazoko na nzoto na bombaka melelo tika na loba nakanga epena leki nanga ya mwasi lona ngolo esele bien na bandela pe na loba nyoso na uta koloba ato Pierrot Ndombasi l'homme c'est oh, il y a mini nangai. Oh, quand tu appelles Nangande, tu as ton téléphone à ta gueule. La personne qu'on a garçon. Oh, personne qu'on a répondu. Il y a la garçon, la personne qui a été moussée. Oh, personne qu'on a répondu. Moi, ça te dit qu'on manque de respect. Oh, il y a mini nangai. Pourquoi oui, que ça, tout c'est toi. Oui, aujourd'hui, je vais te dire la vérité entre moi et Pierrot. Il y a quelqu'un Pierrot Tobima. Ngana Pierrot Tobima, quand ça, moi, sinon, mon bal. Yonde Yokasoni. Moi, ça, tu Pierrot a dit. Obinga est-ce que vous y que camarade na Gabriel wana ya ndumba na obutambo na ebusala na ekindumba ayaka ati afinga ngatika Pierrot bimana ya na solo na mobile nanga mobile nanga Pierrot ebisanga ki yo muto sala ke ba vosi ya minga na boy ya mala leki na bona ya minga na boy yo faut prendre ya kokona na Pierrot ngai Pierrot alinganga ye na boy na solo ngana Pierrot kala te ya mina boy nanga ngana Pierrot kala te parce que ngande mwasi na ye oh ngande mutalinga mon ça tu te trompes mimi ke ba yo luka mo bala niveau na yo mon ça tu oui la mama na ke oya ke ba ko tikela nga Pierrot so ko me kite mo ça tu moi je vais te faire mobali nanga ndumba na so omoni yo no peto na non nangi mutu moko lo pesa ni noko mama tukambisa mai yala mbambisa mai na yoka ngala loba ya yoka nalingi mutu mimi yonde au gestionnaire de sage ayeko kutanga na fandi nanga awa na ovana kiti mimi tika mosanta loba mimi tika mosanta bandoloba apoyo loba omoni oyo luka yonde omoni koto lingo komisa esa ni ndoko mona pilote boso nga ata yo moko ndeto loba ngaka nani dala mimi mosantu dala yebisanga mimi yokoloba te problème eza nini ya mitamba tundake bachaka wana kombo na yebisanga tango ke kuna baloli sika dossier pona ni baloli ka dossier to tunana mamanda ya mi to
Boye bisanga ngama ke kotula ba tieni na ona kombo na tula kombo na comprendre te. Omoni ngande na boy. Ya mimi aza yaya. Ngana leki na lande na sima. Toza bana mama abisoti. Yo toza boza leki mama abisoti. Papa abota bino kokoti. Koko mutabota bino. Koko moi siko yo to sa yana to sa mutabala. Non, ngana kotosa grande sœur na ngai. C'est ça. Parce que ya ça mutolo. Respect. Siko eza ba tielo ko na kombo na. Ya misa wata ko na papa na lo. Ça va botanga mona ke nazo eloko. Tala botanga mona ke nazo eloko bo welela. Nazo na kabola bino na pesa yo ya yebo ngamona ke eloko bo welela. Non. Ya mimi aza na droit. Ya mimi. So to sa mapena. Ya mimi ya kande o. To si noko kokata mama na sote to bona so. Toi ya na leki mapa fana. Ya mimi. O ne za bongo. Ngabona kabola bino eloko bo bisenge zani. Naïbso tante Sylvie, naïbso Serge a pas mon bal la vie, n'a pas mon rêva la vie, n'a pas habité. Naïbso a ça n'a pas bien moko. Ah, n'habité est-ce qu'il belle nuit sur comment dans la cabongo. Serge, naïbso tante, soit même dans la supermarché, soit même Mia. Oui. Comment ok. Oui, bien mi balite. Mais on a vraiment la coûter une chance. Neso Serge, mon bel n'a habité, n'a pas. Tante, neso, on a vraiment la se déranger na l'autre côté. En plus ça toi va projet mon belé naie. Ah bah écoute, ndeza boso azumbo me façon belanga lo pango. Il faut son belanga jupe mo be jupe mo. Moi amke makasi oui bi. Oh, vraiment amke makasi. Nandini ndongo lo beto no lisolo na ba voiture na jeep balag ala tsenga jeep mo bo na téléphone ba ki faso melanga jeep na kaso to ba to sali ka mariage. Ya camarade na moto banda ko tanga na ibo. Camarade na moto ando tanga ni MK le kombe. Ala ce qu'on a France. Nous on a qui na France kala chef toko. Oui ba ke. Ne ba te depuis na yela mo na ba ta kenda pio. Na ebité. Au moins dans c'est vraiment ni voiture wana au total jour wana ndo l'action na téléphone nga. Du pana noir wana alors que ça un cadeau mariage abiso to ça ka mariage boye on doit bien un cadeau ndo to baba pas Serge wana ndima ke to ka o kapsanga on dimete yo mo wanda mo na yo wanda na ndaku na nga ni depuis na ya tanti mo ndo teka na kwa na biso awawa tanti Pauline ndo teka ba fantaisie na bilamba kenda pio na yo pesa na mona pete na mona ke pesute na ebite nga na mona kala siko tanti Sylvie na biboye siko so to ke so to sali mariage religieux kono yo yano ndampa na ngate to va na sono na ndakuti ni ai ozali so betate ah pardon surtout qu'elle belle ma bé kasi to yena so va na pa mama azani da mukolo va ni ba fa na bongo ana tanti Suzy to va na so na ndaku moko yo va na chambre na mususu tem so ba mikolo na za tem so mo faiblesse o lamba yo mo so kipe tanti ba epsi en 5 place au vent. Tu m'appelles, tu cries et poses au lit là. Coller là pourquoi? Hein? Kero. Omoni yana bobolingo mususu boye ko okonzima te. Viens te mettre. Kero nazana tanku tu ya ovanda te. Te lâche tes jeux. Mais ça ni omoni lelo ofongolela nga ba mbona bino ba oswanga. So esinga vérité te. Non, on a posé la décision là. Te nga pena na besoin de discuter non te. Mais si un problème. Toi coucher avec mon sang, tu trouves ça normal? On se monte ces kilos. Te kilo te pour ça yango. Mimi, tu parles de ta soeur, petite soeur Nayo. Alengai na Kero ebi ke ngana musantu nanda ku climeza sou bien te. Ki bombande ela sa alay nu. Ela se ke mimi na musantu ba wela Piero. Na ko sanction na mutu te. Ngako tia mama biso pozo liko na o. Yo kana somo yo moyo ke na nda somo. Vanda. Je vais t'expliquer calmement. Okay? Je suis là, on me respecte. Baïbi comment Nazalaka. Tant aux oganga bon tout ça quand on dit solo. Alors que Zali Kamwe Salamité. Écoute, c'est ta soeur. Aza petite sœur Nayo. Déjà oui, Nabagou non na moi c'est moins douté. Na lingaka
moi si azala monene était. Et alors, à part Wanape, Azalé Kinayo, regarde, sortir avec ta soeur. Kilo. Basi basé bien à Kinshasa, moi c'est vrai qu'on a continué qui bombarde avec une fille à côté. Mais attends, ta soeur. Et puis, oui, comment moi je t'aime dans le mingi. Tu veux mon amour, écoute, je peux pas le faire. Ok? Ce sont des gens qui ont bien interprété ma camou très mal. Pierrot, au lobby, on a clair que ça mon sang tout le temps, ça l'avance. Que yo lingi mon sang tout est. Mais yebalo que Gabriel camarade n'a pas tumba mon ebinomi balé. Tant qu'il y a qui peut expliquer à la monde que c'est normal. En fait, on a mon à été à cause de non, bête nan. En fait, on a mon à t'es puis pour que pas mon noté. À mon mobile camarade na lekina. À mon c'est louche. Eh Pierrot, fils Sitoshi Nicolas ba Sitoshi monga. Donc je comprends maintenant qui est Gabriel, y est mon konza ba Sitoshi non. Na yo pe na pexero groupe wana ba ba Sitoshi non. Bozo sangana pour que botsa kombo na bêtise. Y est Gabriel à mon na mo santu. En amour boyena mo santu. C'est vrai. Et là il y a comment tire langue. Ngasa nanan. Na mo santu. Et puis on béton. Parce que on fait comprendre du Lucam. On a comme un niveau de tir dans mon centre pour na Zanine. Na Kangana important. Ngana Zakana yo déjà on le fait avec toi. Et là on bénéficie. Mon centre où il y a non ça avance. Avance dans celle avance à comprendre que non, c'est ta soeur. Non que gagne. Non chérie, je peux pas le faire. Non que lobele. Liboso maman botaï. Parce que oui, c'est une bêtise. Mon centre comme meka na mobile na ngatu ko sali ba. Non, on a bien beaucoup de ça mon maman té. OK, c'est entre nous. On peut arranger ça ngamo na gagne la mon centre na nanga. Il faut gagner Gabriel. Faut gagner la mon centre ngana fa. Yango nabi. Hello. Yango ni gagne na. Yango ni lo na. Yo za na gagne mon centre. Mais non mon benga mon centre téléphone parce que moi je vais faire maintenant. Donc ngano ti mon centre moi je suis avec toi. Yoka yé même aobake yaya yo temi boso porter na songa koti na bengi mosanto kende to bengi Gabriel a temi mosanto yo temi na porter nga na bengi mosanto o lobel mosanto dans basuka moi te so séance exercice mon na sang pona c'est pizza yo l'amour c'est pas ça l'amour lorsqu'on s'aime est dans mon thème OK so que ça que nga na ina posa mosanto chérie basi basé belé on va pas bon ça va na ko sala ngote na tala mosanto du que na pesi confiance na tout na mosanto te na loba pe na mama te mais na pesi confiance. Je te jure chérie, toi tu es. Ah puis otikanga. Oui il va débat point faible na ngani oso. Oui bika ke fio ninga za bwa melane masanga suka o chité non chité kanango. Surtout makamba boso to vandi kamera to mettre ba castel na biso to poser. C'est non là. Te kula parce que ngana nani ngoma aza dani yaka. Yano. Oh. Tu n'es pas non ko yebi ndi batinga ba. Moi était mon kilo za ma belle penza. Tenga linga yo za basura bien. Boni kasa. Tout ça bien. Kimi a dit là. Bien tout le monde bien. Ça va biso bien. Kaka mwana Pierrot na ebisu yo pesa nga passe. Pierrot nazoyeba te est-ce que akutanaka na puberté to bakutanaka te ozomona vie ya lelo eza pasi yo motu soki osorganize te po ovivre bien na vie ya lelo eza mwa pasi ezala na mibali mingi soki akutana na puberté te na baage ya ba 18 ans 17 ans en tout cas ekoatteindre yo ti ata na ba 30 ans ba 35 ans omona papa mosusu mokolo nazosanika kindumba na ba age un po akutana na puberté te mal sinon comprendre que olingo bani par là Olivia omoni bino bokuma bana Pierrot akoma penza mwana nanga na bota maga azofuta epai na ngai mais nayebi te na te ya ye lolenge nini lolenge nyonso mama ateyaka mwana ye nazoteya Pierrot mais on dirait azocomprendre te a manqué au respect à sali nini Pierrot on doit comprendre maman a manqué nga respecter Pierrot a comme un problème ya basi na zoyebisa yo okozwa idée donc oya koti na tango abimi muswara oke na midi abimi a des fois comme na kokima musala asani kana basi na katanda Pierrot angala maman nayebisi yo basi bazoya kuna modele na modele mususu otali olobi yango oyo aza na baparent to aza na baparent te mususu otabi est-ce que opena lala apa na bango to alala na balabala wana zo basa Pierrot basi ya Pierrot nayebisi ye Pierrot moni vi ya lelo mayade eza na mboka
Mala musala choix moko, le bisanga que maman moi si na poni yeyo. Comme ça oluki moyen okine kobala yebo kominda kumoko. Soko bandi kolanda oyaya ba infection ezali, ba sida ezali, ba corona eye, malade comme bébé na mboka. Soki yo malade le okufi. Promesa ya ngai mama lupangu. Mama Pierrot za mwana ndino tali na buzoba azokwa kotika ngote tali lo ndenge meme na liwa. Na kolinga lelo Pierrot soit problème tena boyi problème et pas Pierrot na boyi problème pas on soit problème. Mama. Ngana tei lokola mama Pierrot zo kape. Yo yaya teya. Pour ma te si la raté. Nesi Pierrot mutu ele karamato ite. Nzamba soki songo apo ebitina. Yo ni mo l'examen okoma la paix. Keba. Pierrot zo kape. Là qui n'a pas. Merci non a souci aussi. Et puis merci pour votre appel, le locataire, tu nous aurais dit moi. Nga na oloba. Na lemba pe bamuti. Pour na yebisa bango. Na yebisa ka bango toujours. Na batango bozo kende, bota la pe sima. C'est ça. Tango bozo lingo sa likambo tali pe sima. To ala mukite. Na likolo nzambe na seka nga yana bonde la télé maman. Na nga mama lupango. Ata yo mo. Lelo soki malade. Tozu moi ça ba to bayiko beto wana, bayiko bundiso wana, mobali na filer ayiko kango wana Pierrot. Et uzandeni. Modèle na mona ka Pierrot pour ndika sala ta sporter. Est-ce que okora na ko bunda? Pierrot encore timide. Pierrot ça comment koloba nga kutelekela. Pierrot azalaka de koloba te. Pierrot na bomona mona ka isa bandi kolela. Nga wana na tisikisa yake bunda. Pierrot akola na yema kama bitumba te, Pierrot azalaka ne kolubisa ta batu te azokokate. Awa koti na monde abase bebe soki mibali basi wana bayeko bundisa ye eluka ngai nakota bitumba pona kotika tena tala bayeba bundisi ye mutabundisi ye pa kei ngana tala na ondima te na koluka na kota ekomi na makalisi to komi kokalisa nga seki na pese préavis abima na ye tondeni mais lokwa pena linga kemingi sosi to umeli sosi na ngande ze asa shwa moko abana na ye kaka ansi na osola na ye solana ye bana ba mo pya bitu pasi asa sho moko abala nde soki abali wana to yebike mwasi na ye mali sina yeki na oloba na ye bon pa baleza na mona note ela na ko ba moyen de fleur moi 50 sur moi na futi nda kutu to apela mo en bala pour ala ingénieur sala na ye moi misana ko debouiller courant ndenga do baba ingénieur ni wa abima na ye moi mukemo na ngo to resa ba lele kusate koma ka ba voile ata okanga lupa mkozi mwasi otena ndako libala kaya mwasi biso to linga bongo tenga ba ondanga ba tena ndako no linga tele linga ke bebisa pe mona bato na osola na mama na na sepeli mama na sepeli na malamu ngapela siko congélateur otika ngo ka libanda boye pela mutakola na ye na musi libanda ngapela zana makanisa osa moi veranda moko aboye mais na linga ngide banda ko ekota mingi epala okuna Moete, boni papa kasi, on a eu un peu de rocaillon. Papa kasi, na mona kete? Papa azali malisi, ye musala le kamakasi. Azali na. Ba ba ta misala fo te ya ka mingi ya ba ko batela yo, po ka kisasa ngone se baby boye. Fo za kama ile kote ya mingi papa so ke musala, outi musala zonganda. Malisi merci na sepeli. Ça va na sepeli kasi. Ola kaenga ba pièce na nga wapi mo kasi. Ba unga bimse tu ra Cécilité mama nga mena ona otala ba bilo mo fo uta bene ba lotinde na ba baze na otala mo pesa mo ndam pour bazer c'est la cher ba on a pu ata 250 qui pi ata 100 150 na ticket wa koma mama na binoti ata muso pesa nga ro defa muso po pesa nga lo kwa mama te o sa ni tu ga mali ici ça va na ticket ka singa na kena ngai so papa ye o pesa e kambo peut-être si après la monnaie était maman. Attendez, oui. Ça. Bon, Natiki, ouais. Dans la clé. Ça va? Qu'est-ce qui se passe? Pierrot, il y a pour ça ma réponse mi balite. On a posé une réponse moko kaka. Na ligne na ngate. Et comment ba problème. Oza ya nanga bien ki bolimbese koti na kati ya Pierrot. Ngala mwasi oyo o lokoti na balabala te. Olula nga na kati ya ndako na biso. Et après il y a l'accident chérie.
Il a qui c'est qui est dans la possible c'est la vérité. Réponse non, ils en manquent. Relation nini oyo ozala kanango na ya mimi. Na la poso ko sanate. Mais attends. Les Gamboko, c'est où tu vas? Parce que je ne veux pas mentir. Écoute, Mosantou, je sors avec toi. Nabi Marnayo. Ok? Non, non. Parce qu'il y a Mimi Azo Sepela, tenga no tozala poani. Nandeni. Et puis on a secret moko ya mutu ya obombelanga. Et puis yoza moi sina ba misato. Arrête, c'est quoi ça? Mosantou, écoute, je t'aime, ok? Et puis Nazarnayo, si c'est pour mentir peut-être, ils allaient en gagner ni après. Et puis on se monte de Manayana Leki. Je suis avec toi. Oyebi bien qu'il y a Mimi Azaya, n'a pas jamais qu'on sang sa famille. Chérie, naebi ki oza mobile mo sérieux. Na kosangote, ngana osangote, sortir avec Mimi et puis abaguna ngate. Au moninga limbi sanga na aser na yo, manep so vrai. Ngabasi a pembe non, ça passe pas. OK? Et puis moi ça nga moi si bon pour moi n'habite que non comparé na ser non mais moi si face à quand même dans autres, tu vois. Ton obi mané tu vois comme dans zone tu vois nana non c'est que non tu vois amuke limbi sanga na fingete amukie. Et puis nanda mabete yomo sala constant. Et cause à la cas jalousie me cause ça là. Pourquoi? Parce que nana ça on a tenu de calculer na mutu na kena monara mimi ou quoi. Attends, on a la beauté là wapi? Non. Nana ba sœur nanga. Grande sœur nanga Olivier ou Olivier na pecops yona ya nanga. Après il y a une étoile qui nanga c'est tout. Et dis-moi, on a vendu ngomba za frère nanga mesane trop puis na musala des fois tellement na za travers trop na ngozana peut pas école musala. Elo koni ya mimi azo boya na za non en relation. Otuni bien allo bali. Tant otuni bien mo allo bali. Na tuni elo côté, yika so moninga kaka avant 10 jours na banzolo ba oh yeb sans vérité relation ni ozana ngona piro ngape na bisi atozala na relation te. Oh ezala pété. Ngana wangani ngana wangani c'est ngabito zala na relation te abanzolo ba o azaka sérieuté ngapa ya miyum to bandolo bana ngana zala na gentil abi na bandolo banoka ozana gentil pona ba misala courant bandi ko loba wana ngasa ya miyo sepela te lobi ngana bala o okoki ko bala no me pierroté luka mo bala no mususu comprendre avec asala ba avance mais na boy biso ngasko na lo bon ko vérité pour ngasko moninga na poso lo bon te mais na lo bon point ni poto lo ba mamba boy faut qu'on a sanyoso mignon ça va avance oh ça va avance c'est bien ngana fsana bina ko sangote pour connaître mes sana maman tu vois et puis na moté mon abi qui na moto na linga c'est mon sang tout déjà kala ya mo moni ok no ba question jusqu'aux ala sage chérie ko panzana te atatuni plusieurs fois que mala piro na bete wangana mais tout en discrétion comme chérie demandé mimi akana ko mitika alinga ngai mimi alinga aya comme ça alinga biloko à manger nefsi ozwango on a l'embé pendant je mange pas. Je mange pas. Et puis, remarquez mon souvent au moment où mon corona oti. Ah mon corona. Mon musika. Tata boye ko so talika ya mimi bo talina yo ya bibi obi ma mukolo poza mukolo tano ngale kinende na za. Tano Olivia, ngitaso ngale ki Olivia. Yo moi muke. Non mbala na ngazo mbala génération na ngai. Mimi ba jalousie, moi je comprends que c'est ça. La jalousie ndeya. Mais jalousie on a. Et l'autre ça la plutôt okima. Yo ngana otika na ngai yo te. Ngalinga yo sala nga bien na na côté oh yala nzela na biso chérie l'autre ça les araka ndana ka bo ndo simba nga ka bo no yo ka bien soko lo be sala nga bien on dit matima bo simba câble on dit maté simba ma chérie je te dis hein et puis mon avis hein mais elengi sa nga ndende courir elengi c'est en courant c'est chérie et on a ça là on en coupe on est peut-être dans simba et ça ngani et ça attends tu ta côté attends mimi nani ba ndete bien sorte que ba koti tu vois ni tu vandi bo ngolo bien l'autre pour ne bien mon moté mon abi na ça na yo et puis na ko sonité nous ko sonani to tu ma femme et wana okengela mimi wana nani ya mimi te onani pour nous ça bon on ti okima te MC na ngala tumbolo na okilo no bangi ni sio osuto kini na ko na ça ka respect ya mo na tente o kaka na ça ka kuta ngapi na obanga ya MC mimi yo kutanga to vandi bonde ofinga nenga c'est exemple de tia mimi ça kuti bon kuta et là na banga te mais ça ka que peut-être pour na on ta que nini yaka je viens. Ouais, tout ça l'amour des 25. Tout ça date des 25. Et ça la bien.
pas de problème, il y a beaucoup de problèmes. Là, on est dans la salle, on a essayé de la salle, on a fait des bango, puis tu te fixes la date. Oui, c'est ça. Ok, je te rappelle après alors. Ouais, ça va. Bonjour. Serge. Donc on a un gars qui joue à Awa, ni sur le baki. Et le bel hôtel. Et puis tu s'y copie. On s'en peut qu'à programme mariage, maman nous on s'en peut nater. Nous sommes au baki le bel l'autre. Nassi n'a évolué. Donc tout beau ça m'a cambié surtout hein. Nassi n'a évolué. On a zobala, aza nièce na yo. Donc oublions tout ça chérie. Ozo ni bala wana. Amona na ngamona yana nga. Et puis mwana na yo, obenga yaya. Oyo kata mabete on bobota na mwana na nga. Ozo ka sonité. Zela. Sylvie. C'est ton père. Il s'appelle Jim. C'est ton père. Yokaso. Balania. Balania. Il s'appelle Jim. Yokaso. Balania. Esprit. Oh, ngom. Yo te vends ça, mon lecture, mon sonde salama. Mon année mi yakawa et puis mon sang tout pe ayaba. Siko yo. OK panzana pas mimi potel c'est que non mon sang to yaka. Au moins est-ce que l'on se crée et ça pour magasin. N'habite place on a beaucoup condamné nga. Venga vanda na yo. Il y a des choses à coût tout compliqué mais wana installation e boloba mbongo to sala ki boloba ne eloko boyebeti na respecta makambo lobanga na salaka. Makambo ya mimi au sala erreur grave oyebisanga yango. Ya mo sang tout plutôt. Au sala erreur grave ya oyebisanga. Yo bombe la ngaya. Yo mo sa lecture ten esprit teli mo benga o adande kwa mimi. Donc mimi da tuna ke mo santo yaka na rowa na pena roza pena yoy d'une manière que na gumbe ndengona. Yo panzani na mo sa obisko lo crazy ko. Ve idende zalate. Dunga ko pan edi malwa na tekio lo kwa mo sungi. O tekinga déjà, obi mai malwa ndengona. O tekinga ma. Yo ke créer ba problème so ngala na mimi. Ve à la prochaine fois on sa bonté mais il faut signaler la petit non que na obeta ah on obeta. Venez ningi pe faute. Bango mibali baza yana lekiti. C'est-à-dire et a carte ngam na jirango. Yo mo bolingo yo. O baka na sentiment que yo mala yana leki. Yo ngana mo na pa mo santo. O pe na zapina na mimi. Po na ebi ngamo na bi na mimi na zane po na mambo bobo. Na mo santo po na mambo. Na yebi ne na zana bango. Ngati na bala bombali. Na muto na bi na so na bala mabezo uta. Elo mabezani. Le fait que ozana mimi, ozana mo santo. Mais le kamoko obetane okenane babisika mususu bango mibali boya kanda kumoko e anda kunanga na liba na osesa ta na de fila ba fiba oya ngamo na bina jira bon mimi ko yate pour que mon santo yabo est-ce qu'on a bien conseil na conseil penate mais ça ka ko kokolo tana kuna tako so mama tana so mama mon santo papa ngai on m'a bien traité ngaza ba lupango na yibi mama ya lupango na yo banda kunyoso ngam na je mama kota ko mama tango beti ko ko la penga na lo ba oui papa oloba oui te na okota kaka na kovanda po bandako nyonso eza na responsabilité na nga lelo soki problème l'état ya kolukanga osomona bon na ye ndenge tosolaki na yo Comment le candidat? Le 16. Yo le 16 papa bosana candidat bo kota lango te. Na tuni ngoma na candidat pe na ndako na bile mo bo mo nango te. Mama. Que sanje c'est sila ki mususu yango to ke silisa. Bosanga boy kwa. Qui na ngoto ni mama. Et ça, c'est que les dents on a raté. Il y a un texto, maman on a foutu les 5. Tu as les 5. Et ça, les 5 en gros, na ça accident. On me fait maman de. Bon, je vais tenter sur la mer. Na ça accident en moto. Ni on est ça là que maman on a foutu dans qu'on a c'est que na c'est on va traitement là bas soin. Au moins là on a sepela no. Ndengo gérer ba sinde pour gérer nga.
Quand ndeba osala aller retour ya coach ou ya bimi ou ya coach ou ya bimi ndeba osala sanga mama lupangu na yo ozoba te ke ndako ezanda ko fofuta ozoye bango te ezaka oya coach oya bimi oya coach bande ko ngana ba cousine bande ko so ba yo kangela la porte nini so moi ça quand tu portes au kangine attention na kanga bona nini courir ezali kosa validateur te ezala bongo kanga porte kwa nini bona nini parce que to so ma so batba yo kangote donc rido ezali faut esa rande ngwana et puis eloko mususu papa osokola basilipi no bien te faut tanda singa nyonso kweti kwe basilipi ka ya yo mais na ko belete na sande ni malisi obombaka soko sokoli obombi na omoni ngai naza mama nazomona yo ozotambola mabe esengeli na te yo oza mwana ngana kotiko na mabe te yoka ngai basi nyonso baosala baturko naosepela ata na bango te omoni moko ayekeli baza mwa nzoto mike mwa taibo akotika de vie te aza mwasi na ye na préféré ofana ata na ye po oyo nyonso bazoyana bazokola nazobangoka babatiele basi ya ndumba oza na choix te sala choix moko ovai na ye nga mpe mama lupango nazala esengo na ye lio kado na libala ozomona le 20 te leo toyada ye le 25 donc nde totika bo totika na 5 jours opopare ngambo bozala kandie bootala te nalingi fi wana te epuis kokota ba air tardif nalingi yango te nalingi te le 20 te le 5 nayebi so turo kosala accident te kobela te kozwa problème te ya mois passé o 500 nyonso mbala ça va mais oyoki nga makambo na lobi na yo naza mama napesa o conseil yoka mpe salela na banzi oyoki ebena ndeni mama alo betamo kama soba basi bafina bakotaka eteli nani mama azana poso zwa ete o mate mengo na poso nana tonton lulu amona mutu malamu nana tonton lulu plusieurs fois c'est dit mais finalement pas na yo salela ka on se met plan na plan papa na côté na kata plan à côté azana ozombongo nemi na pesa limbongo fi o alobi ka sepela na ye wana ngi musantu abinte wana sike mimi abi amuki mimi mais maman nemi na foutre mbo na ndenge na mbo pona moni bana kala meka mais poka ngape na bomije so na zalaki na jimine d'une manière jimine na jimine ngoma ngana jimine Pinchas, c'est très joli. Hein. Tu es toi ou toi? Hier, on était sortis avec maman, j'étais allé voir mon père. Ton Hier, père? il m'a montré mon papa. Yo, ça papa? Yo. Oui. J'ai un papa. Yo. Et il m'a montré mon père qui s'appelle Gino. On était sortis, on est allé au supermarché. Après, on est allé voir mon père. Vous ne comprenez pas? J'ai dit hier, on était allé voir mon père. Avec mais hier, j'étais allé voir mon père. Non. Yango bino bazo boko ma complexer la langue ya bato pourquoi to saka mabe il fait to zongsa no kana la I na ke kosokola mama akezandu pour voilà boko ko salango hein Vicky yo tata na yo il s'appelle Papa Jim. Oh on est sorti avec moi, on est allé au supermarché. Il m'a visité tant de places. Vraiment, ici, elle a visité le Congo. Oui, il m'a montré. Mais regarde Benga Wate. Oui, c'est mon père. Mon fils. Regarde-moi, père Wate. Toi, regarde pas moi. Moi, regarde-toi. Toi, regarde pas moi. Pourquoi? Mais je vous explique ce que je vis. Il y a mon anobité. Au cours de maman, quand tu as une gare, c'est quoi y papa na yo. Ngaka si nzabelanga makambo eza esuzi donc comme ça Sylvie azoboma makambo ana ndako awa. Oui, maman montre mon papa. Siko ye uti kuna uti musika la Afrique d'ici ça fait 10 ans. Yes aka contact na papa na ye. Oui, asaka la contact na papa na mwana no. Oh. Siko papa mwana ngo atanga ka communauté poani. Tant tout maka Sylvie. Gino non. Gino, Toboïté. C'est quoi la qui ça cabisso était pourquoi? Il a dit la bite. Il a dit la bite. Je ne sais pas. Yo. Il fallait demander l'adresse de ton papa. Même s'il me montrait l'adresse, mais je vais oublier. Ici, je viens d'arriver.
Il t'a donné. Tu viens d'arriver. Non. Il a un Mais téléphone. tu viens d'arriver, pas papa n'a ôté. Hein? Je sais pas. Donc, Bini a la katanda pour nga bolaki gâté. Toi, tu ne pouvais pas me dire que tanti Souzi. Attends, il y a des gâtés pour me ça gâté. Mais dis à maman Souzi. Dis à maman Souzi que tu sais, c'est chez papa. Quoi? Ah oui, il y a qui n'a été maman, babinika, maman, la rubi qui va qui tambour. À mon ami, tu n'as pas papa. Ce cas où même son papa n'a. Et c'est comment? C'est quoi yo pona? Il était géant, un peu gros. C'est lui qui m'a montré. Yo ozana elongata ya biso atese ke longata tata na yo. Oza mobima tata. Lokwa aza géant yo poza géant. Bon yo mona donné la biso. Ata mukete. Mais Sylvia moi mabe Suzy. Suzy aza moi Sylvia moi na mabe. Oko solo ananga ngana za na Congo. Na koka kokene ko luka pe pa moi mobalo ya pesa ke mokumba. Soka senga adresse za boyani ko adresse za bo nengala kene. You fani a même pas. Ozona valeur nini. A ne komo kene. A kozwa lisumu so pesa yi. Kombo ya mobali ko tangela ngate. Finalement est-ce que on a pu penser papa ya donné à ça? Maintenant c'est un problème comme j'ai vu mon père. Hein? Non, on est très contente. Bien au contraire, on est très contente. C'est pas un problème. Quand makambo parce que moi na ko quand mon ande tu biso to amate. To ka ko bima ba maman ndokia. Seulement nous aussi on a voulu faire ça. Nous aussi on veut des cas moi que tu as monté ton papa. Voilà. C'est une installation pour poser nos cabines. Hein? Ouais. Poser nos cabines. Il fallait au même déjà la prise, parce qu'il n'y a pas de prise dans le mur. La prise est pour une installation d'abord pour poser nos cabines. Après le reste, bonjour. Bonjour Pierrot. Est-ce que tu as un peu de libanda boy? Hein? Non. Tu n'as pas yo. Est-ce que tu as un peu de libanda boy? Mais qui ton côté? Qui ton côté papa? Oui, ma comme na oloba. Qui ton côté? Yo. Pardon, elle a parlé comme ça ni. Yo dit bien que bimana mimi. O comme na mo santundeni. J'aime pas ça tout que. Oh, yaka na ebisa papa yaka. Abimana yaya, abimana leki. Pona ni. Est-ce que kina ko bon ça courir bimimite? Yo bimimite. Si pas comme malek na sur mo santu. C'est une autre question to zo faire. Na pose question na mona bino. Mwana mona bino. Boni boye, boni abimaka na ye. Nga na mona bango. Na mosantu. Tosani. Bosala nini? Zela malembe. Omwenga na mona kibango. Na mona kibango la bi peut-être les qui est semé que zalaka nango. Et comme na ba tire langue. Leka mwasi na yo, leka makangu na yo, osane makabajambe ya bajambebo. Siko na bien. Onen na famille ona. Ozani ndeko ba mosantu. Mimi na mosantu ba yana leki. Bona ko siko na mabomba. Soni mtesali. Même si ça bon ko ganga na balabala boyi. Pour ninte. Pona nini te? Pour nini? Azanani. Soka wewe ni escroc. Munda sana. Escroc munene wewe ewa. So siko na proposition au restaurant. Na proposition au restaurant fanda ngana yo. Yum to linga. Ngai okosi. Kana hotelo. Ngai okosi. Okosi ngate. Okosi nana ngandumba mena facilité. Mena lingomba la mimite. Nana ngandumba. Mais mon bas mimi na olingate, na olingote escroc aventurier. Wa rappelle le côté. J'aime pas ça. Netini. Loba. Nako lingomelo muke kam te bebisa. Netini. Obino bebisa. Netini. Matata na. Mo sabonga bongote. Nanini. Malembo za la. Nanini. Mobali yo aventurer le rôle scroll au colonel dans l'eau douce. OK. Kene kuna taba suki. Boma moto boma moto ba mbeli moto. Mimi na mana mo santu. Kele sama mama mama. Kepa na batu. Ba mbeli yo biloko kokoloba. Oya lo bakapa nanga. Boni boy. Nabia. Nabia ka. Mano kapo so finga mutu donne. Muni na facilité la benje ya ko linga. Kende. Na mekina mutu kabia ka. Non kene pas idée Pierrot. Non kene pas idée. Non kene pas idée. Na san, ndio kabia ka. Tala. Mawa.
Mawaka boy kotele atikanga tiko simbanga sia alonga kuna ok no Toke. balanda ko beta pa total seka yo mtoza na bo na ko fino bisa bato wewe ngate yoko tika te no ko ba melio kuna zoko kolo escroc moko boye aventurier ba mimi kaka tinga te Sylvie nazala problème yo salaka eloko te jour oyo oyibanga mbongo kimaka na tuna yo avokima osalaka mpe eloko te ya no suzi olandi na fin d'ici bovandi na ye atuna yo oloba mpe eloko te okanga motema tuna yo na mwana okanga motema or soki oyebisaki nga mobali na yo bobotani awa na nga mna natubisaka ye atina mbongo mwana seke yo ndenge oza wana toloba sikoyo mobali na otina abanda obenga partia kuna parce que so bosala 10 ans na mobali bobenganaka te ozwi nimero ne wapi mpe yo bimi awa tokoyebisanga te me yebisa ta suzi mpo bozalaki ne na mboka moko te ekole mobali nini papa dole mobali nini bobima bokenda yo okenda olakisa dole eza barelation na ngai jino nde nani papa dole te papa na ye te woni barelation na ngai ya suzi dondenga naza boye dole nakosaka te tika bondoki mais Sylvie eza vie ya mwana na yo nasali nini yaya moskonga nakozala na barelation te na mwa mwasi ti relation okoyebisi mwana kasi ke papa na ye atunanga vi ya mwana basakanaka nango te batiaka mwana na motalaka te oyo mama ifo obomba mwana nangi nayeba olinga toyeba tata ya mwana te pourquoi obotaka nde na mobali na nga tobotaki na mobali ya suzi tobotaki na mobali ya camarade na yo olingaka te toyeba parce que mpo na baparametre oyo ozokende nango comme si to papa quartier si ndenge ozokende nango ezobima bongo te me boyeba na bino ye me onga alakisa donel ya papa na ye te ezaka mo shida nanga mo boye olingi kotungisanga mingi eza mwana ntongo bakaka mon papa oyo mibala bafrançais baninga eza question ma bafrançais te so mon papa olobi kaka ke papa na suno nanga to papa nazalaka te point bar siko omema ye papa oza stressé esalema nabengi yo 3 fois omoni éducation donnel aza nango euti epa na yo te mpo yo oza na eloko koopesa donnel te oyoki oza nango te Sylvie alors kopanda na mwana wana bongo te awa soki mpe kuna azalaka motema mabe nanga nayebisa donnel ke yo nde te ntobotali oyoki nayoki gambisanga me nande na bakanda na ngai bakanda yango etinaki okelakisa mwana oyo aza tata nde toyebisake aza mwana yo bakanda ndo ememi yo bongo te bakanda ndo malamu te kanda ndo eza démodé kanda lelo eza déjà évolué donc bakolakisa tata oyo aza mwana yo tata mwana ye ezala te kaka makala ezala za soki koka aza mobali ndenge aza na mobali nyonso aza kaka mobali pourpreuve ye wana notifie posiko eza nete siko nolakisa eutaki na nzete te semence ekotaki oyo na kati ya libumu Sylvie eutaki na nzete opandi twa nzete paka panzanaka molimo etikali koto oyo mutu mwana ndenge azalana ayebaka mobali abota na ye te seke azalaki bafille oyo bazalaka simbatika tusha ya mwamba nguba mbakulaka loyaka le patriarche kabaseleyaka ya Emily Kavira boya na mave mavinga mobali abenganinga nasalilika motelo ya nalembi lelo nalingi naloba pasko tudi bayombe RDC artiste oyaho
lofundu na kati ya entourage ata nalati nanyendi pamba bamakangu na ye kobwakelanga bambwakela na ndako na balabala na mosala na ye etikali se pole mokende apesa ye trofe ya mwana mboka ya kindumba